Toyebisa bino, toyebi makambo yango ebanda toujours na kati ya Boss TV Live, hein. Na Boss TV Live, pourquoi pas, nayebi déjà Fiston Alunga aolanda biso, pourquoi pas na Mama Lisette Mukanya, donc depuis États-Unis, hein. À toi aussi mon boss, balobi bienvenue à Chomea. Tobosani te Mama Fala Baron. Donc tobi bino nyonso bana poto, botala niva buzoba na ba mutu ayaka na buzoba pembeni na nga, nayebaka te buzoba na ye ezalaka nini au juste. Pembeni na nga alukaka nini, nayebi te. Ah, tikaka biloko oyo ko eh. Mbuti, mbuti, naza kopesa mbuti na bana nyonso ya putu, bana nyonso ya mokili mobimba. Tata Kwakele eza kopesa bino mbuti. Ndenge ngai naza kobolusa boyi, nalobaka na bino, naza komela vitamine. Bana bantu baza kokende bapharmacie mpona kokende kosomba bavitamine bamela. Kasi ngai soki na bolse, na bolse, na bolse, nakobwaka mai wana te, nakomela yango. Yango nde vitamine. Tele libumu vitamine. Sikoyo naza koloba na bino boye, bandeko, insécurité ekoti na mboka Congo. Insécurité, insécurité ku insécurité wana oyo baza kokanga bantu, baza koleva bantu. Ehe, oyo olobi wana, ngai naza koya na lungu na Senimbao, naza koya na Victoire, bantu bakangi ngai na nzela na kati ya motuka, badévorer ngai. Ntango badévorer ngai, bamemi ngai na nzela mosusu. Ntango yango wana olobi wana, badévorer ngai, baza kokende na ngai, tokomi koti moko boye, baketisi ngai, natala boye, oh, bantu misato na chauffeur na ngai moko, mpe nakomi moto ya mine. Naza kobanga, naza koloba, nasali nini? Babimisi ngai wana, natala muntu moko kaka oyo wana azalaki wana, abimisi pistolet, makila ya nzoto epanzani, pistolet ebimi, makila ya nzoto epanzani. Namoni pistolet boye na menso. Pistolet nini omona? Pistolet oyo batiaka bato boye, pistolet, namoni pistolet. Donc GP, ah, bana poto bocomprendre. Pistolet ebimi mbala moko, natala boye, mosusu abimisi mbeli. Nalobi, Nzambe, ngai nakofi awa, Nzambe, ngai nakofi, pistolet ebimi, abimiseli ngai mpe mbeli. Nalobi, Nzambe, ngai nakosala nini? Naza mpe na eluku te, bana mputu bariva ngai, naza yeba te nasalaki nini, nayebaki te. Mbala moko natala muntu moko wana oyo asalaki mpemeni, abimisi kopali moko boye. Ngai nalobi, Nzambe, oyo bagrenade ezali wa te, oyo bagrenade ezali wa na kati ya kopali oyo te, naza koyeba te. Nayoka kaka moko alobi, eh, de pesa mbeli wana. Akamati mbeli, namona kaka bakabuli pistolet katikati. Pistolet bange babeta o masasi? Eh, pistolet balingaki babetanga katikati, bakabuli yango katikati. Natala kaka asengi kopadi, bafungula boye, nzuka manteke ezalaki na kati. Bakamati mbeli, bazwi, bapakoli manteke na pistolet. Pistolet oyo oloba ya lipa o to pistolet mpena babetaka mpena masasi mabomela? Mama, ya dimpa. Edoki badepris Turquie. Donc omona buzoba ya tato nasi do buzoba. Bozala toujours abonné na kati ya Boss TV Live, babi chaîne moko, hein, ya bino na kati ya YouTube, toujours avec votre humble servante Nana Sangara. Babi mwana mwasi oyo, hein, babi atelemaka na ye, asololaka na bato na ndenge ya mabe te, hein, na ndenge ya respect ebele. Napesi bambote ebele epai ya mama na nga, mama Jeanne Mbole, babi mama bana ebele, mama mombongo, hein, pourquoi pas na chouchouna. Donc tozo continue. Eh, sikoyo ozobrosser, bomona, tala, azobrosser, je ne sais pas soki mai obwaka yango wapi, parce que ata oza na bacaro, sikoyo kobrosser oyo obrosa heure nyonso. Ameli, ameli, tala niveau buzoba na ye na linga te. Ah, oza koloba ntango nyonso fita munu, oza koyeba te kokende koluka ngo na pharmacie te. Kamata kaka bolose, okomela mai wana, libumu ya monene, mantama mpe kovemba yo. Voilà niveau buzoba. Donc alobi soki, hein, papa Quaker alobi soki obrosser, bato bakoki kosomba ba désormais babi kisi ebimi mikolo, vitamine mpona bafille oyo balingaka kosomba bavitamine ebebisa yango mabumu. Babi kende, zwa brosse na yo, brosse kaka. Donc obandi obrose lokwa ye bomanda obrose a obrose obrose osilisi ozwi mai olandisi na monoko na nsima obrose olie obwaka oavale yango. Donc nayebi te soki vitamine yango eza vitamine nini. Vitamine mangadie. Abi soki vitamine mangadie, nayebi te soki ifo natuna badocteur. Mangadie wana ezali ndenge bazubeli babetaka bali, eh? Oyo ekangaka bali na potu wana nde babengaka mangadie. Oza vrai moto biso babengaka gardien, ye azoba mangardien, mangardien, mangardien. Kasi ye wana te, ye soki okamati bali beti oyo akangaka bali wana mpo ekuta na potu te, babengaka ye nani? Mangadie te. Babengaka gardien. Sukisa moto akangaka bali mpo ekuta te, sukisa. Ndenge nga naza kobolise boye, naza komela yango mpe eza kosukisa. Mama, mama, mama! Donc abi ndenge azomela gardien na kati ya libumu, azosukisa vitamine nyonso tu ekota na kati ya nzoto. Donc papa Kwakia, nayebi te soki okobakisa eloko. Naza kobakisela boye, ndenge ezali boye, naza kopesa conseiller. Conseil. Ndenge olobi wana, naza kopesa conseiller mpo ya bamama oyo ya bacommerçant oyo balamukaka 5 heures bake koteka. Naza kopesa bango conseiller. Oyebi ke papa Kwakia okolimwa mpona omona oko ozozonga na mire wana ye pa bavoisin. Badimbisa ngai mpo toza kosalaka likambo moko. Naza kopesa conseiller bamama oyo olamukaka 5 heures, oza koyiba lere ti obimi mbala moko okei luyuka. Sikoyo mama moko aza koteka pondu na ye. Mama wana abalamukaka ntongo nyonso ake koteka pondu. Mokolo mosusu boyi, oh, ah, mama nana, mokolo mosusu boyi ifale atala leri, atali leri te, asutuki kaka boyi mbala moko kaka pumpumpumpu, ye wanda kaka akei ake kokanga mpondu na ye mpo atekaka bapondu. Akomi kuna mpe mituka mpe eseyaki. Ha, alobi: "E Nzambe, siansi nde nalate mpondu." Mama wana akei mbala moko, aza kowelela: "Akangelanga mopeku na ngai oyo, kangelanga kifonda na ngai oyo." Aza kowelela mopeku na ya mpondu mpo bakiliya mpe baza kozela ye. Mbala moko tata moko mpe aza koleka na, alobi: "E mama na ngai ye, mpondo oyo kitoko e, mpondo oyo kitoko, tikanga mpe nasumbela mama na bana mpo na ndako mpe natikaki eloko te." Tata wana akei kaka epai ya mama wana oyo alamukaki 5 heures wana, abandi kobenga mama wana: "Mama, pardon, kangelanga mopeko moko wana, kangelanga mopeko moko wana." Mama wana mpe aza kosala fière, ye mpe aza koduka mpe akanga oyo ye. Tata wana mpe aza kobenga mama wana, aza kobenga mama wana, mama wana mpe aza kolinga kotala tata wana te. Tata wana atelemi, atali, alobi: "Mama oyo mpe aza kolinga osantilinga te boyi mpwani." Abi lelo aza kobenda ye suka. Sikoyo mama wana mpe ndenge aza kowelila kaka bampondu na ye, tata wana ntango abendi ye kaka boye, nzoka ake kobenda ye na liputa. Abendi mama wana na liputa. Ha, bamama, mpo okenda koteka na ntongo, pardon, il faut lubungamaka, lubungamaka, pardon. Soki oza kotala lelo, oza kobungama te, ezali nsoni. Tata wana ntango abendi mama wana na liputa, liputa ekwayaka te, ikwei. Nzoka mama wana abungamaki na jemba lamu te. Tata wana atali, alobi: "Huhu, nzoka lulendo mpamba oza kosala mpo kangela ngai mopeko ya pondu, nzoka olati na yoka liso etobuka." Mama wana ntango ayoki, atali tata wana, alobi: "Ehe, uyi uzwi na yo te, oyo nalati oyo eza ya kotekela, ya kobimina mpe izali." Merci, merci. Et voilà, voilà, nabi naza vraiment na vrai moto ya buzoba pembeni na ngai. Bota niveau. Donc mama nalobi eza ya kotekela. Donc biso mpe tokocontinue kaka toujours mpona kocontinue. Tobi na kati ya Boss TV Life, topesa mpe baconseil, malgré bato mosusu baseki na vrai sens. Baba toujours: "Mama efo komilengela, mama efo kolataka kaka bien, ezala ata na biloko ya se, ata bayebi bamona yango te, mayebaka ndeni okoki komilengela." Donc merci à toi aussi, bana Lwanda, nabosani te Bibile Nzoko depuis Lwanda. Pourquoi pas na ya Patrick Mangasa, na bi bambote ebele na ya Patrick Mangasa babi. Babi Patrick Mangasa aza nanu awa na kati ya Kin, hein, awa na kati ya Kin. Babi ao soutenir orchestre po ezala bien, orchestre ekende kaka liboso. Tobosana bino te, hein, toyebi te quoique yo bakisa eza, hein? Ya kosenga na bantu nyonso lutalaka Sydney na bino, siti na bino, siti na bino, siti Bosi TV live. Siti te, sit. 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 Shit ya lokola mwana obeta shit. Ah, mwana aza kobaluka. Ebongo oyo ezali nini? Sit. Ah, shit. Ah, Bosi TV live. Lutalaka yango. Luzapaka te. Eh, bazapaka yango mpe. Ah, ah, ngai naza kokanisa kaka mpa na tv ko nzuka mpe kuna mpe ezalaka luzapa te. Lukangama na Boss TV live, makambo ya kitoko ezali, masolo ya kitoko, baidi ya kitoko, bokuseka, bokupakula mafuta mpe bokulala mpongi mpe bokulemba, bokuta lokuwolula basisi wana mosusu ezali eloko te. Tika ngai na bolusela ngai. Ah, mais à continuer toujours ko brosser. Donc c'était votre émission avec votre humble servante Nana Sangara. Donc na ba, hein, un moto zaka la tigresse toko bata na la tigresse quelque part, babi la puissance de la presse congolaise loba, hein, mon boss bienvenue à Chomea abi la puissance de la presse. Hein, d'habitude soki bakosi, mais so bakosi bon moi ke tokosi boko tuna, hein, Montréal babi o simba caméra bon mon bilili, hein, ba genre ba boko ebima et pas na bino, hein, bon on a na kati ya site na TV na bino Boss TV live, babi botuna, hein, Gasi Ilule, babi ye nde mpenza aza wana mpona kosimba ba biloko yango ezalaka toujours bien. Donc nabosani te Biblia Nzoko depuis Luanda, pourquoi pas ya Edo Kiba, babi Edo Kiba mwana Turquie ya solo oyo akotisa biloko ya solo. Donc nabosani te mama Jema, babi mama bana, ah, mama atonda motema monene, pourquoi pas Sylvie Kamalando, babi sœur propre. Bobanda kozwa biloko na bino avec moi, votre humble servante Nana Sangara. Tolobi prochainement tokutani na bino toujours na kati ya chaîne na bino oyo bolingaka mingi. Donc ezalaki gag na bino, hein, ya kitoko nde tosalela bino misala ezala toujours malamu. Donc bye bye, à la prochaine et bon week-end chez vous.